Bonsoir, bonsoir, bonjour, les bien-aimés dans le Seigneur. Bisika nyonso bozali na pesi nombote na kombo ya mokonzi to mbikisa biso Yesu Masia. Tokomisi nzambe parce que tokutana susu mokolo na lelo po to partager susu liloba na nzambe. Liloba na nzambe ezali mwinde munene na makolo na biso na banzela oyo biso tokotambola. Liloba na nzambe nde ezali kopesa biso nzela. Liloba na nzambe ekobikisa biso soki tokotosaka yango. Bandeko bana nzambe lelo oyo tokolobela problème etali marque ou bien signe. Tango moto azokele na mboka mopaya bakoyebisa ye soko okomi na mboka tel okomona ndako oyo ezali na langi tel ndako wana ezali marque oyo ezali kodifferencie ndako wana bandako mosusu nde bakoyebisa ke nsima ya ndako wana oleki 4 maison nde okokuta moto oyo ozoluka marque. Meme na mituka na baezino bosala mituka eza na marque oyo batiaka na mituka ntango tokotala mituka te oyo ezali Mercedes, oyo ezali Nissan, oyo ezali Toyota, oyo ezali boye, oyo ezali boye, tozoyeba a partir ya marque ezali basigne distinctif oyo ezali kosalisa biso bato tokomona po toyeba ke motuka oyo ezali marque tel, motuka oyo ezali marque tel euti na usine tel marque. Meme bilamba toza kolata ozomona bapantalon ezali na bagriffe ezali marque oyo ezali marque Pierre Gardin, oyo ezali Club oyo tolataka kala. Okomona bino bapantalon du Nice batie bamarque mosusu BH, mosusu bakomi Le, mosusu bakomi Nike, ezali bamarque. Siko marque oyo tozoloba sikoyo ezali marque oyo baezini bazosala mpona biloko même basani, même baradio, même bate. Maintenant marque oyo tozoloba sikoyo na mokanda na nzambe ezali marque oyo ekobangisa satana, ezali marque oyo ekoepargne biso na likama, ezali marque oyo soki ozali nango bato bakomona même soki bazelo ya molili les anges de ténèbres quand ils viennent batali baza ya biso te oyo parcelle eza ya biso te. Ezali marque oyo tango maintenant les anges de l'Éternel arrivent soki bakomi bamoni marque wana voilà nous devons nous reposer ici. C'est ici c'est nous allons lire la parole Exode chapitre 12 jusqu'à verset. Cette nuit, je tuerai tous les premiers nœuds du pays, hommes ou animaux. Je mettrai ainsi à exécution mes jugements contre tous les dieux de l'Égypte. Je suis l'Éternel. 13, vous voyez. Pour vous, là l'Éternel parle aux enfants d'Israël. Pour vous, en revanche, le sang servira de signe sur les maisons où vous vous trouverez. Je mettrai le sang et je passerai par-dessus. Je passerai par-dessus vous. Il n'y aura pas de flot qui nous détruise quand je frapperai Égypte. Vous rappellerez les souvenirs de ce jour en le célébrant par une fête à l'honneur de l'Éternel. Cette célébration sera une prescription perpétuelle pour vous au fil des générations. Au fil des générations. Ezali elembo oyo ezabaza kobiso na Égypte po batia na ndako na bango po likama ezo bango te ntango bakoleka po abuma tous les fils aînés. Azobake cette nuit là j'ai parcouru
l'Égypte et je tuerai tous les premiers-nés du pays, hommes ou animaux. Je mettrai ainsi à exécution mes jugements contre tous les dieux de l'Égypte. Bana Nzambe Israël bakotaki na ndako ya bumbu na loboko ya pasi epai ya Pharaon. Banyokomaki mingi, bamonaki pasi mingi. Kolela bango parce que pasi elekaki bakomaki na suka Nzambe ayokaki bango. Maintenant mpona kobikisa bango, Éternel Dieu des armées aponaki moko na bango oyo akimaka pe Égypte akolaki na ndako ya Pharaon, mais ntango abomaki moto na Égypte akimaka ake kobombana epai ya banoko na ye. Maintenant Nzambe a utilisé moto wana ezaki Moïse. Ayebisi ye noki kolela bana na ngai zunga na Égypte okende kosolola na pa Pharaon atika bana na ngai bakende kokumisa ngai. Moïse est venu devant Pharaon plusieurs fois selon la Bible. Abimisi ba miracle belé, Pharaon peut abimisi ba voya na ye ba bisi ba miracle. Moïse asali boye, ba pe basali boye, Moïse asali boye, ba pe basali boye. Mais Yasuka, Yasuka ezalaki oya koboma tous les fils aînés bana batu ya liboso pe na bana bibwele ya liboso. Alors maintenant Éternel Dieu ayebisaki Moïse, yebisa bana Israël babuma na meme bazwa makila bapakola na lento ya ndako na bango. Maintenant quand l'ange passe pour tuer le fils aîné des enfants, les enfants d'Égypte, ezala elembo, ezala marque moko oyo kolakisaki no oyo bana na ngai, oyo bana Israël. Bande ko balinga na kolo ya solo Nzambe libiso. Éternel nous aime. Nzambe na bonzambe na ye soka kote na mboka akoyeba ke oyo ezali ndako ya mwana Israël, oyo ezali ndako ya mwana Égypte. Mais ayebisaki bango ke basala signe oyo ekozala kodistingue bandako wana. Iye Nzambe azangaki te ke oyo ezali ndako ya Égyptien, oyo ezali ndako ya Israélite, ayebaki. Azayebaki na bozambe na ayebaki, mais ayebisi bana Israël bosala signe, botia marque na bandako na bino, ezali makila ya nyama, bopakola na lenteur ya ndako na bino, ekozala signe moko ekolakisa ke soki likama ye ekota awa te ezali ndako mwana Nzambe, ezali ndako mwana Israël, soki likama ye ekota awa parce que oyo aza mwana Nzambe te. Maintenant wana ezali ange de l'Éternel devant les familles égyptiennes, ange de l'Éternel devant le famille israélite pour les distinguer na makila na bobaza na makila te. Na tango na biso sikoyo baya kopesa biso mutu moko. Ba pesa mutu moko na tango na biso ke mutu wana atangisa makila na ye. Na pona ba Égyptien wana, na pona biso pe. Na ba mutu nyonso oya kundima ye ke azali mukonzi, azali mwana Nzambe akufa aseko azape na bomo ya seko. Na kombo ya mutu moko nde koki kobikisa biso, nde marko tokotama nango. Kala batango bana Israël bazaki konyoka bana Égypte tango mwen ange azoya pona ko punir, pona ko buma bana ya Israël ya Égypte apesaka bana Israël signe marque onde kusali sabino pour quitter beaucoup pour la makila na lento na bino, et quand l'ange passe il doit distinguer ça c'est la maison d'un Israélite, ça c'est la maison d'un Égyptien, comme ça à côté pour abuma bana ya Égyptien. Maintenant, à notre époque, actuellement, maintenant où je vous parle, Ezali, ange des ténèbres de Azoya. Yéwana Zoya, pour la côte Bokono, na nzoto ya banu abato. Azoya pour la côte Bokono, na bandako na biso, Bokono oyo tozali komona te, Bokono oyo, Ezali koya,
bato bazobakeza mpona soki tozali s'entretenir malamu te mpona malpropriété ezali bokolo ezoya na ndenge mais marque oyo kotelemisa bokolo oyo esimba biso te ezali bana nzambe ezali mai oyo tozosokola oyo te ezali mai te oyo tozosokola ezali cache te oyo toza kolata ezali mpe mbakisi tozozola te mais marque oyo tokozala nango ezali kondima yesu lokola mobikisi na biso yesu atanisaka makila likolo na biso tokoki tondima ye totelema bosembo totala kaka kolusu esika babakaka ye tondimaki akufaki tondimaki asekwaki totika kosala makambo mabe ça nous épargne ezali marque monene ça nous épargne maintenant na mongona wazoya na ntango ya Égypte na ntango ya bana Israël ezalaki ange de l'Éternel qui venait pour tuer les fils aînés des Égyptiens, pour tuer bana liboso ya bibwele. Mais à notre époque maintenant, ange ya molili, ange de ténèbres yewana zoya na continent nyonso, na ba pays nyonso, na ba province nyonso, na ba territoire nyonso, na ba secteur nyonso, na ba groupement nyonso, ange de l'Éternel azoya na coronavirus. Okoki mpe kosokola mai bien, okoki mpe kolata cache ne, mais ntango mosusu okota na taxi chauffeur aza deja nango okozwa yango bokota na taxi bino mibale ata mpe babi to respecte espace ya 1 mètre mais ntango yo ozokota wana oya kosutuka 1 mètre wana après mais osi otutani na moto aza nango okozwa yango. Maintenant tozala na marque oyo ekotelemisa coronavirus ezali marque ya makila na Yesu oyo etangaki na kolusu. Tozala na makila na Yesu na nzoto na biso bazoteka yango te, eza na boutique te, eza na marché te, ezali na supermarché te. Makila na Yesu Kristo eza na condition moko ndima ye lokola mokonzi akufaka mpona yo, akufaka mpona ngai, akota na mabele na bilita epi asekaka wana biso to respecter mibeko to sa Nzambe, to respecter Nzambe, to za sima ya mibeko na Nzambe. En tout cas marque wana ekozala na biso ntango marque wana ekozala na biso ntango monguna zoya ange de ténèbres akobanga meme kokoma pembeni na biso akokende mosika akobanga makila na Yesu na kombo na Yesu. Nous devons maintenant prier éternel Dieu Père de grâce otonda bolingo papa tozali kotraverse ntango moko ya mabe koleka oyo ntango zoyoka na baradio des grands chercheurs balembi bazozwa kisi te oyo ekobikisa biso na bokono oyo ya mabe yango siko tosengi yo éternel Dieu des armées tosengi yo Père Céleste salisa biso papa kumba biso na nzela ya bosolo oyo tokolanda nzela na Yesu. Makila na Yesu ezala na lento ya ndako na biso, makila na Yesu ezala na bilongi ya bana na biso, makila na Yesu ezala na bilongi ya basi na biso, makila na Yesu ezala na bilongi na biso, parce que tant coronavirus ekoya emoni marque wana ke tozaba chrétien ekokima ekozala biso ta komona Yesu. Amen.